Na ba mabandi na bango 4. 4 mabandi. Mabandi ya mpiaka. Mabandi. Eh, oyo garçon libandi bongo ozo chauffer na moi. Eh, cluster. Eh, bon, bon, le faut koma mouiller. Bon, c'est fort poto epesa, mais poto epesaka. Nana kozwa bango air oyo. Nana koposte bango. J'ai compris qu'Abakouk apesaka eh. Nana kozwa yo air oyo. Eh, Abakouk. Oh yaya. C'est baya classe na retard. Désolé. Désolé. Hein. Ya Yves Pan. Bambote ebele. Nalingaki atikala vrai mobali mobali ya pedra te. H majuscule. Ye Abakouk aza mpenza responsable kaka na mwasi na ndako na bana boyane yo fufu na limbondo. Oh makayabu. Te piment. Ah mobali. Merci beaucoup. Aboya na ye limbondo na fufu ya Yves Pan. Aboya. Babi restaurant ekufi boyo ke nayebi te nalongwa de ya classe nalongwa classe na barenvoya nga ipo babloka yo ama classe na bloke so topasi na baperike ya defere ezali na ya lisolo nde mpe toyokaka elobamaka na réseau sociaux par rapport à lemutu. Sikoyo lemutu mpe na histoire babetela biso mpa bana badiaspora badiasa diasa, soki toyoka mpe na confirmation, soki na confirmation ya voice oyo ebimi mpa mutu wana ya Londres, alobi makambo wana balo ya sexualité, ya plaisir, soki tokende yango, tozongisa, tokita, tocomprendre qu'il y a quelque chose qui cloche. Soki tolanda yango na qui cloche na kati wana, on dirait mpe par rapport Eza yango. Te, nabi par rapport. Eza yango. Te, par rapport. Eza yango. Te, par rapport sikoyo. Eza yango par rapport nini wana, par rapport lelo, eza yango na confirme. Te, na confirme te. Ozo comprendre, soki azokabakaba na volonté na ye, eza qui que ce soit te, quiconque te, ni quiconque ni qui que ce soit. Ndako baleki mama Olive Kabela, bajour bacomédie te. Pour preuve, bacomédie mosusu oyo bakende mpe kinga kati, bamosusu mpe bakende na kinga kati te. Pour preuve, leki ya ye banda olela, banda oke kinga kati à l'époque, akenda kinga kati jour na ye mona nzela na ye moko, ozoyeba ti. Donc moto akenda na temps na ye, azala azala mpe te, azala ye kuna année passée. Bacomédie bazwa biloko année écoulée plutôt, tobela année ya sika, année écoulée, bacomédie bazwa biloko, bazwa bango te. Bango bakaba na volonté na comprendre ke année okaba mpe peut-être monike ekoti na bêtise. Bacomédie mpe baboteli kaka problème ti sole mama na fingi wana réseau soka mpona bacomédien. Comment so moto akufi o mama Olive? Yaya, d'abord asungi, aya kosunga na motema malamu, mais bobaka bopoti ye bon, nasele bon, bopoti ye bêtise, bopoti ye buzoba. Sikoyo esanga so moto aosunga na volonté malamu, yo ngo pote bêtise carrément. Restez oyo bata papa chéri. Si vous êtes les meilleurs, soyez les meilleurs. Ngasika ngai encore nanga ndoki lokola nga aza mabe, lokola nga abebisa réputation, lokola nga na boma ya bino, esika na biloko nanga bomo réclame biloko te, bozwa te. E babi Sila nde moto asali, atie mote ya mabe mpo bapesa bango biloko te. Sila aza, est ce que Sila aza, est ce que Sila aza, Sila aza Sifa, Sifa Kabila te, ane Jean Kabila te, ane ka Sila Bisalu. Mama Olive alingaki kaka pa tala nasepeli so obi voyage oyo oyo ya Gabi Maatop, Prisca Kanushimpi, Sila bakenda Dubai, eh bakenda Dubai, obi voyage wana, Sila azalaka étonné, babenga ya téléphone lono balongo na TV te. Mamsa, excuse nga, allo, sala, benga bato boye, benga bato boye, benga bato boye, benga bato boye, benga bato boye. Parce que à notre grande surprise, à l'époque sikoyo Prisca Kanushi mpe olekisela maloba, mais mamsa abenga ye. Imagine ce qu'on appelle ota likolo na hiérarchie, to baparamètre to barester la neka mutu normal ana pouvoir te koinfluence mama Olive, sala boye to sala boye oyo te, babineke benga bato. Poso bazalaki na pouvoir puisque alekiselanga. Maloba na te, voilà, babi mamsa benga Prisca Kanushi parce que niveau mama na omoni, mama na aza sentiment te, abike c'est toi na poni yo parmi bato ebele, babike yo yaya moni lipambola mutu yaya eloko malika yebisanga binanga dekare so lipambola ekomi oya okozwa binemi ebele. Si abiki nabenga Priska, allo Kanushipi, oza sécurité ke voyage ato bato banakoza tanga l'autre la benga, mais l'autre la benga te mo bakate na la popo bakata totalement kata ye wakata na okewa. Abi bakata ye mama Olive amonaki na voyage yango. Yaya oye boso ozo forcé okata na kautikala. Te nde batuni baye. Te, tikala bato bato baya kuna oyo bana succès koleka bato basia, bato nini otie bango kuna. Yeliza. Oyaya tika ta 2024 ko Dorcas. Tosolola ti. Nasolo réflexion ndenge naloba na na paramètre na oyo naza na paramètre. Tela. Na paramètre kontaka fandi na paramètre tanda paramètre. Dorcas ambrière. Tosolola te. Nazoloba nga mbrière nga kosa mabebe na mutu. Kasi yo lobi bon. Nazoloba boye par rapport à baappel. Voilà, bonjour et bonsoir, bienvenue na bato nyonso bozolanda biso na bachaîne na biso. Bambote na bino bisika bozwami. Bonne année, bonne année 2024 na bandeko nyonso, surtout mingi na babakuko, bagaulois. Babonne année na bino bisika bozwami. Dorcas Bolokoko, Abakuka, vie gauloise à vie, je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement, partagez cette vidéo, likez et commentez. Awa ni makambo eza, awa ni makambo ebandi. Yo mpe moto otala biso, s'abonner te, s'abonner. Yo moto mpo olandaka bavideo na nga mingi, merci kaka na kolike, puis merci mingi na kocommenter. Et voilà, je suis avec Décaré Bachia, l'homme de Boya et l'homme de Pare-Choc. Na yene solo ba solo ya actualité na biso. Mais avant de commencer, je dirais merci beaucoup à Lebo Mbuta Mifunu Europe. Merci beaucoup à José Makese Vicky Toko depuis Paris. Sam Koukou le nécessaire, Motema Yeme Koukou. Hervé Mikaï, l'homme à battre papa na Soraya. Bisous à toi et merci encore une fois de plus na Jimmy Bakali, Jimmy Bakali, tonton Libanzi original. Mobali Pembe, bisous à toi. Merci encore une fois de plus à Maman Zozona Inde. Il y a biso moko, Maman Jackie Decolor. Il y a Batou Yaya, Batou Simon Bakalate. En tout cas, il y a Bino Yango depuis Allemagne. Bonne année. Merci encore une fois de plus na Maman Zozona Inde, Maman Elimbizi Hymne National, Maman Emekyungu, Maman Fimayemba. Et un grand merci encore une fois de plus na Maman Yvette Pemba, on vous aime, on vous aime. Abonnez-vous, abonnez-vous, partagez cette vidéo et likez. Je suis avec Décaré Bachia, l'homme de Boyae. Roméo Soza, d'accord, Nanga, au Fungoli Caméra 2024. 2024, tosoki na moya 100. Parce que 2023, 2023, 2023 na moya 100, hein. 2024, Te moya continue. Ah, te, tokotira déjà te. Te moya clôturé te. Les gens ça peut Roméo comme mouillé. Ah, encore te. Ah, wana domaine neti. Roméo ozalaka sec. Wana domaine ya Roméo te. Par rapport au basket, mouillé 100, hein. Te normal. Normal, hein. Voilà, merci beaucoup Décaré Bachia. Bonne année. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, biso, bonne année na yo Dorcas. Merci beaucoup, mon plaisir frère. Lisusu kokota na 2024, je crois, émission soki tosalaki ezalaki na 2023. Voilà. Na badécembre na basuka, mais lelo nzambe asali biso ngolu, asali biso grâce, tokoti 2023 mpenza na bopete, na facilité. Chose promis, chose réalisée. Toyesali nzambe, il faut totraverser biso bavanda, faut tokota. Ya important eza kaka tozala en bonne santé, tozala en vie. Bonne année bato batala biso, bonne année bato to bapesa biso confiance banda le 1er janvier 2023 si tokati na bango, tokota en 2024. Bonne na bango, merci beaucoup mpona attention to mpe bolingo balakisaki biso, et surtout babacook batikaki mpe biso te, batali baémission, bafortifie biso baémission, bacommentaire. Ata tozwa biso ba 100 francs te, ba 200 francs na bango te, mais tomonaka fait d'action, totali émission ebandeti suka, au moins mpe visionnage, c'est bon. Donc topesi bango merci, vraiment merci. Aussi na numéro 1 bacomédienne tout ya Congo, numéro 1 na bango, Sila Bisalo. L'impératrice. Mama Dubaï. Est-ce que tu connais Dubaï? Ah, eh ben, oyebi le goût de ça. Donc, merci beaucoup. Meilleur venu, meilleur venu, Sylvie Bongo, na Hervé, na Aisha, comme on était la solo solo. Ça plus de 150 000 émissions, Papa Wemba. Vraiment. Merci à yo. Merci 2024 avec et sur la bonheur, longévité. Voilà. 2024, projet 2024, c'est comment? Voilà, en fait, nous déjà na pour ça déjà avant compte 2024, nakokisa 10 000 abonnés. Maintenant nakokisa 10 000 abonnés, nakendaki na 9 000, mais je crois ekosimba nango. En plus, na posa nakoma na bamatériel na nga moko. Nasengi, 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 nalembi. Maintenant kokaka naotelema mpo osenga te, nalobi eloko na besoin bamatériel. Boremarka peut-être émission koti pa boloko, koti pa Décaré. Pourquoi? Parce que na na caméra te, na na machine te. Soki nayaki nango boloko koye tokabola yo yamaka na ndenge nga mpe na yemo na ndenge nanga loko tosalaka matériel moko. Ah, boloko mpo akos'imposer bi te, nga mpe fona azwaka video to mpe na choix mpe te, tokabolaka video. Mais so bata bonne fois bakuku so bato Décaré na na mbongo, na mbongo so machine na poto te, naotikela te mwa ndambo oyo tinengaka oyo oza yango, nga mona kose débrouiller. To mpe so osombi na poto kuna, otia ta na agence obi Décaré mo luka récupérer na korécupérer na nanga bisa te ya kodefa boloko 200 100 nazwa eloko moko na agence boye na kosala. Mais so nazalaki na bamatériel, peut-être oyo bataleki tu so ozali bamatériel ya yo moko, onga koma mosika. Bolokoko tozoneti babiso te, tosala baémission, bamonaka émission eleki, toréalise yango mpe boye, tosouffraka hors caméra na makambo technique oyo oyebi. Tosouffra makambo technique makasi to bakomene balobaka ke tosouffra mpona batournage, mpona banini, tosa babada kosa biso babala mo tokoba baresponsable ya bachaîne yango. Non, c'est pas facile. Mais on tient toujours le coup, toujours croire que 2024 tokosala su na mposa komasa baémission sikoyo libanda. Mais ça nini na baanalyse nango, mosala baémission mpe libanda, analyse mpe ezala nango, parce que on ebimisa mosisa tobona biso te. Ba 2024 tosala mpe baémission, toyambaka bato, toyambi d'orchestre bolokoko, toyambi nde toyamba na bongo. Donc bref, tosala mpe bongo 2024 oyo esima 2023 te. Na 2024, je suis sûr et certain ekosimba nango. Voilà, merci beaucoup Décaré Bachia, l'homme de Mouyasson 2024. Slogan sécurité, toi, Mouyasson, hein? Et non, pardon. Et tu paramètres, paramètres. Par rapport, par rapport. Voilà, merci beaucoup. Trophée Sila Bissalou, Kofa Ghana. Moyo. Bisalou, yo, nakobanga eloko te. Nzobina obinisa boyora bangala. Nzobina déjà. Garçon Mouyasson. Nakobanga eloko te. Ah, ye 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 ye. Sila Bisalou, oh, mama babakuke. Oh, oh. Sila ye ye ye. Bisalou, oh, yo yo. Nakobanga eloko te. Sila Bisalou azali. Nakobanga eloko te. Nzemaki na elongi. Na elongi. Ibe wabila elongi eteba mwa ndambu. Sila oyoyo Bisalu oyoyo, nakobanga eloko te. Sila Bisalu azali, nakobanga eloko te. Mazozo azali. Azali. Bonne année. Donc voilà, félicitations Sila Bisalu. Président Yoshua yango, bonne année. Bonne année président Yoshua. Félicitations surtout na ba Abakouk. Vraiment. Dorcas Bolokoko, ezaki différent, eza différent ba na ba na ba na ba na ba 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 compétition nyonso baénuméra to mpe banomina Sila. Oyo ezalaki ke batie siko kovote moyennant quelque chose. C'est différent na kovote nde tovote nde bando vote ya bofele bongo te. Soki okomaki ke faut bapesa mbongo, nalandaki émission obe mamo international apesi mpe mbote meilleur ve, nalobi ke moto nyonso apesa yanga mbongo nde na votele Sila, bamoni ke na vote Sila, Sila gagné. Donc il y a eu des gens parce que pumonaki bapesa mbongo na bango, babiso basacrifie bafamille na bango, bazwi mbongo na bonane te mpona bavote Sila. Parce que na bonane na ndenge bakinshasa bososososo le 25 bachese ezalaka d'ailleurs otonda fo koke bawestern, makambo ebele ebele. Bato mosusu base sacrifie, basacrifie bafamille na bango, bapesi bafamille na bango mbongo te, mais batindi mbongo mpo bayoutubers bavote bango. Donc c'est quelque chose de faut to applaudir. MK en passant, olanga biso biso osila zwi tokela na ville na rappelé ezaka invitation. MK en passant, ozo comprendre. Donc j'avais dit que tous les abaku d'orchestre Bolokoko, à l'exception des personnes et donc moto nyonso, peuple congolais nyonso, eyaki kama babaku te, peuple congolais nyonso oacheki loboko nde na sac, apesi 100 francs na ye, avote na ndenge na ye, avote Sila Bisalo, esala fierté mboka. Yaya, eza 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 ezaka sentiment mo be moto okumisaka asalako plaisir, ocomprendre? Oyo na mpona kanka balongi ya teke mponi ka mo boye bazozwa te, eza kaka molili ya molili, flou na flou. Olobaka oyebi ke bopola me ondima te, bopola na bino, boyebi ke par rapport neti nde mambo ekoma okendela nde kofaka victime. Oyebi bato ebele bavanda bamitiere basambla, bato ebele bavanda na mabala mpe mpona basambla. Ah, ele ozala yango mpe su te siko bokile. Dorcas ayebi nga, Dorcas aosekanga okufa, bamosusu yo bato bakufa mpe bongo yo bakufa balio bandrandel. Mais déjà komona Sila bisala voiture mpe eya déjà, komona voiture ya mpe bongo toma Sila. Il faut sikoyo to célébrer sikoyo batrophée Sila. Il faut de tour to célébrer. Tosala conférence de presse, on peut rater na 2023, to récupérer yango, toya tozo exposer ayeli na temps mokie, mais c'est mambo ebele. Bato so basala ba 5 ans, ba 10 ans na YouTube, mais bana mpoma trophée. Makasi. Félicitations Sila Bisal. Vraiment, merci beaucoup mam, félicitations na yo, surtout nga na opesa mingi merci na babakuka. Bientôt tozozwa maîtrise de soi. Épisode ebandi lelo. Ebandi lelo, eza koti. Ah, maîtrise de soi, comment omoni oda ndeni? Déjà komona da maîtrise de soi, nga na comprendre, nga nasala analyse nanga personnel. Voilà. Si la neti réponse anga apesa bablabla nyonso, il faut avoir la maîtrise. Maîtrise, ok. Dorcas Bolokoko, soza la maîtrise, makambo ekoma ya sili ozwango te. Sili aza bagenre ya bato oyo baza bato oyo bakutana makambo ebele, bituma ba 40 45 nde balobaka. Mais soki soki aza la maîtrise, peut-être anga lâcher réseaux sociaux moment bato baofinga, balobaka balokuta à ton égard, baocréer lo makambo, bato baocréer makambo na bakombo ya ba ex ami na yo, baamino mpe bazala na bango, tosala eloko bien. Falon Bitodi na réseaux sociaux, aloba n'importe quoi sur Sila. Voilà, yango libala lisuku ya nzela. Okoba aloba n'importe quoi sur Sila, ayaka confirma, abenga ya mokolo, azalaka maîtrise de soi. Sara Tola aleka na te, afinga Sara, afinga Sila soso. Maîtrise de soi, la maîtrise de soi, c'est bato sorti na baclasse. Soso la maîtrise de soi te, orater makambo, olupe bénédiction. Sila comprendre ke ye moko aza bénédiction, faut babénédiction epa na ye. Bible elobi: un flot appelle un autre flot. C'est trop fort. Un flot appelle un autre flot. Lipambo jamais, lipamboli ya moko kaka mibale. Soki babaka, le malheur ne vient pas seul, c'est que le bonheur ne vient pas seul. Ok, très bien réfléchi. O comprendre, o comprendre, salaka constat. Oba koto bakabelaki yo 50, koto bakabeli yo 100, koto bakabelaki yo longo, koto bakabeli yo mosusu, koto mona osanti kaka bénédiction na bénédiction. Bénédiction, trophée, benga trophée. Silaka banda aza batrophée bona mboka, aza badiplôme, efungolele baopportunité, bazikoma wa ba Fashion Week. Et là, c'est kaka un flot appelle un autre flot. C'est très important. Donc je dis félicitations à Sila Bisalo. En tout cas, bravo Sila Bissol, la maman de tous les Abakou, bravo à toi. Et lelo Sila Bissol a que remettre trophée wana na Mama Olive et créer ba problème pour artiste comme et créer un problème, tu là, c'est que identité Sila eza bongo. Donc solo yo peut-être okomi mama to mpo ozwi, okomi obota, okomi na ndako na yo, esala plaisir oki osignele mwana bilete, azwi 70 to 80 to les premiers, to parmi les 5 premiers. Et là, c'est que mbongo na opesa eza pamba te. Cela veut dire quoi? Mama Olive, babaka Mama Olive akabela bacomédien, bacomédien. Oui, au-delà Mama Olive kokabela bacomédien, Mama Olive apesa bacomédien mpe baconseil. Donc cela veut dire que si si là aza pembeni na Mama Olive wana, abénéficie na baconseil ya Mama Olive, eboteli fruit oyo Mama Olive ana esengo. Pourquoi? Parce que équipe oyo natikala nango ya bavrai, nalongola bafaux, équipe ya bavrai natikala nango, baosala honneur na ngai. Kombo na ngai dans le passé, kombo na ngai ezalaka ofingama, mais dans le présent, kombo na ngai komo omata. Bato oyo naza na bango baosekisa, baosanga, baosala bonheur, baosala sourire na nga, esalaka bien. Ovandi, mama yoka odéclaré, zwa 100, mama azwa 100 $, o mama bakabeli nga eloko to mpe tala lelo na banasala na YouTube, apesanga trophée, mais ça fait l'honneur. Sila na papa te, aza na mama te, mama ne koma Mama Olive. Te, na théâtre aza papa. Te, to bamama eza normal, kutu to babriller, to bamama normal. Ah yaya, normal kaka. Normal kaka ko. Sila na papa te, na mama te. Mama na koma Mama Olive, papa na koma Mama Olive, koma mama, koma papa. Aya kolongola basoni, aya kolongola mpasi. Tala, obi na mokili ya lelo, so likambo ekomeli yo, mama na otema olobela o to papa na otemi. So soki oza na papa to na mama te, so likambo ekomeli nango, olobela o nga na olobela o wana papa to na mama te na olobela o. Mama baninga babetela bana bango tolo. Pour preuve, keka pa bamongo, eskisenga. Ngai te, mongo. Keka pa bamongo, yo tumbolaka mwana mongo te, ngai ekonda. Tumbolaka mwana mongo moko, osasi nde bamama nga filma. Bino otomboka biso nyonso. Imagine na filma tokenda fete baréseau, mama yebi fe na olobela na otanga komona te ya tiktokese yaya elimo eleka mpe kaka mama bongo akanga liputa mokuse 3 heures wapi akolonga mwana nga bola bola neso mama azosote bola ye. Biso ozote la jete oze kuna. Biso mama ye oza siki mama na mama alaposa loba mwani. Donc mama Olive, ntango avanda, monaka esila aza fierté ya mboka. Ebengaka sila aza armoire, aza drapeau ya mboka. Mais bazali ebele pembeni ya mama. Te, baporte eloko te. Mama Olive asunga, me bapesa mama Olive batata ascenseur te. Omoni moto akabelaka bato, ana posa nde bakabela, aposa nde basepesa motema na ye. Mama Olive ana posa 100 $ asila te. Mama Olive aza kaka posa honneur na respect na valeur. Sila apesa yango, sila asepesa motema na ye. Awa ke nazokabela yo mpo notya nyonso oyoka. So mama Olive akabela asila se yango, tomona na kati ya SB, tomona baimage kitoko, tomona bakamera, tomona basite touristique ya kitoko, tomona bato nyonso bajour na SB babaka. Soki SB kuna okolia, okomela makambo kitoko. Donc c'est-à-dire oyo azozwa kuna, azotya yango en œuvre mpona attirer attention ya bato banominaka bato ya bacompétition. Nabisi aza différent na bango, aza élève asidi yango. Mama Olive aza babi ke non, cette eloko olobaki, obi ke Mama Olive azwa sila peut-être azalaki desi, espoir esilaki, bato barejeter ye, makambo ebele ebele. Parce que Mama Olive atalaki, amonaki: j'ai trouvé quelque chose en elle. Mama Olive aza biso baaigle, atabi ke nde na bato nyonso, ye fo na longo, ye aza lilala mabe, ye fo alongwa, ye fo atikala kotikala. Sikoyo oyo atikali, tomoni bahistoire aza kosala. Bazala Mama Olive, ayela Mama Olive ata trophée te, ata diplôme de mérite tomona te. Yomona diplôme? Eza te. Eza te. Bata Mama Olive bateka komona na image ya malamu te. Mais depuis Mama Olive acomprendre kaka ke Oyo babaka trop bon, trop. Et puis depuis makambo wana, mama Olive basinga so mama Olive lesbienne te. Wana ko entre parenthèse, faux débat. Bona problème soso ozokanga ba moto mabe, bakolo vie ya moto epa na yo. Ocomprendre, vie ya moto ana vie ne mabe, bokangamaka na ye, bazwi vie na ye saleté, bazwi bakolo yango. Mais il faut ya boko se séparer, boza so na vie moko pe te. Sila Bisalo asala fierté mama Olive, ali mama Olive trophée. Obi to namoni Sila ye na trophée, nakima ya misu, to nakima ya misu. Pourquoi? Sila imagine abiki so papa na nga azalaki na bomoi, soki mama na nga azali na bomoi. Papa artistique aza. Naoloba bien, so parce que ezali na papa artistique, bamokomela Sila enge ekomela ye te. Pour preuve, nde bafingaka Sila matin, midi, soir. Te, papa abeza concurrence loyale. Concurrence eza bongo te. Abeza concurrence loyale. Ya Thérèse abaki bato, moto abebisa théâtre aza kaso, ye Thérèse akosa, ye akosa te. Makambo eza ya koloba juste kokoma bamour, likambo naloba yango à chaque fois eza somo. Au moins ntango omoni mamonika na réseaux sociaux, bato nyonso bazalaka informé de tout sauf de rien. Donc bato osalaka bango nde basemblant. Ntango Fally amonaki sane de trop mpo na Grâce, abineke kata Grâce totalement la popo. Donc ça veut dire baza bango informé de tout sauf de rien. Donc bayeba bango seleka na kati ya réseaux sociaux. Sila nga na expression ya Sila, omona elongi ya Sila, atalabi non, cette dame, cette maman acceptanga na mabe nyonso baloba, babenganga hypocrite, babenganga faux ami, babenganga faux vrai, babenganga nyonso, barejetanga mpo bandeko nanga baartiste pla libota na wuta ebimisanga. Comédien ni wana bafan, ye mwana na comédie, ana prendre bafan, opesi makambo te. Yaya, ayesa comédien nini na kati ya groupe Simba oyo abeta mesa nasi, abeta bike wi Sila bisa, c'est notre fierté? Aza te na bambiaka na banoyo. Pour preuve, mpona comprendre bango, ofinga ya luka danser, ya luka ya lule na banoyo na baresponsable noso. Papa Elombi peut-être amoni te, entre parenthèses, bosco bacommunauté ya groupe Simba babi kuna bana bureau ti to communauté ya groupe Simba, y compris na bafanatique. Ya luka déjà alinga Sila te, toyebi. Ozo comprendre, sosko Sila, sosko Sila présente mpe bango mpe trophée te nde seni. Elo te. Yeah, babi baconsidéraka moto, aconsidéraka yo. Mama Olive avanda bike naoke Dubai, naoke na Aisha, naoke na Sila. Sikoyo so Sila kutu mama Olive aconsidéré ye, soki moto aconsidéraka ye kaka te mpona sentiment wana kaka bopapa nake biloko ya trophée. Vraiment. Ah yaya, normal ka. Mama Olive chaque année apesaka bacomédien biloko, mais cette année ata mungwa baartiste moko bazwi te. Epesi mpasi, bakoma regretter, balobi si la patrona azalaki wana, mais ere oyo toza na Kingaka. Eboyi na bana so bango apesi bato. Ere oyo toza na Kingaka, ye na banda kosala liste. Sere ye na motima mamoli vasala te, moi kokaba solo euta na motema, kokaba solo euta na motema. Donc kasi bolokoko nde tovandi so tosisi émission, tokabwana. So okabenga, peut-être okabenga oyo esengi oyo okokabelanga, so na réclame, peut-être que c'est que peut-être oa mutu na nga. Mais to tovandi ka mutu, totya bato batala biso na télévision. Ah, namoi dekaka lobi lobi bien na émission, dekaka epianga na kombo no atinga peut-être 100 to 1000 $. Mais tokabenga moke, faut kabelanga 5000, akabenga so bozwi na ye. Mama banda opesa mpe bapesa bacomédien na volonté na ye moko. Idée oyo epa nani amotivaka ye? Personne. Moto amotivaka ezalaka ye moko na propre intelligence, na propre mawane, na makanisi nabike te napesa mo bacomédien mo quelque chose. Ozo comprendre, soki azokabakaba na volonté na ye, eza qui que ce soit te, quiconque te, ni quiconque ni qui que ce soit. Ndako bandeke mama Olive Kabela bajour bacomédien te. Pour preuve, bacomédien mosusu oyo bakende mpe Kinga Kati, bamosusu mpe bakende na Kinga Kati te. Pour preuve, leke ye banda olela, banda oke Kinga Kati à l'époque, akenda Kinga Kati jour na ye moko na nzela na ye moko. Ozoyeba ti donc moto akenda na temps na ye, azala azala mpe te. Azala ye kuna année passée, bacomédien bazwa biloko. Année écoulée plutôt, tobela année ya sika, année écoulée, bacomédien bazwa biloko, bazwa bango te. Bango livaka na volonté na comprendre ke année okaba mpe peut-être monike ekoti na bêtise, bacomédien mpe baboteleka ya problème ti sole mama na fingi wana réseau kaka mpona bacomédien. Ekoma so moto akufi o mama Olive. Yaya, d'abord asungi, aya kosunga na motema malamu, mais bobaka bopoti bon, asale bon, bopoti ebeti, bopoti buzoba. Sikoyo esanga so moto aosunga na volonté malamu, yo mo pote bêtise carrément. Restez oyo bata papa chéri, si vous êtes les meilleurs, soyez les meilleurs. Ngasika ngai encore nanga ndoki lokonga aza mabe, lokonga abebisa réputation, lokonga na boma bino esika na biloko nanga. Soki bomo réclame biloko te, bozwa te. Te, babi Sila nde moto asali, atie mote ya mabe mpo bapesa bango biloko te. Sila aza, est-ce que Sila aza, est-ce que Sila aza, Sila aza neti Sifa, Sifa Kabila te, ane Jean Kabila te, ane ka Sila Bisalo mamoni balingaki kaka pa tala nasepeli. So obi voyage oyo ya Gabi Matop. Prisca Kanushimpi, Sila bakenda Dubai, bakenda Dubai bi voyage na Sila azalaka étonné. Babenga ya téléphone lono, balongo na TV te. Mamsa, excuse nga, allo, sala, benga bato boye, benga bato boye, benga bato boye, benga bato boye, benga bato boye. Parce que à notre grande surprise, à l'époque, sikoyo Prisca Kanushimpi olekisela maloba, mais mamisa abenga ye. So, imagine ce qu'on appelle ota likolo na hiérarchie, to baparamètre to rester la neka mutu normal ana pouvoir te koinfluence mama Olive, sala boye to sala boye. Oyo te, babineke benga bato. Ozo bazalaki na pouvoir puisque alekiselanga maloba ye te, voilà. So babi mamisa benga Prisca Kanushimpi parce que niveau mama na omoni, mama na aza sentiment te. Abike c'est toi naponi yo parmi bato ebele. Babike yo yaya moni lipambola mutu yaya eloko malika yebisanga binanga dekare oso lipambola komo oya okozwa binemi ebele. Makasi. Si abiki nabenga Priska, allo Kanoshipi, oza sécurité ke voyage ato baloko ke l'autre labenga, mais l'autre labenga te, mo bakate na la popo bakata kata ye wakata na okewa. Abi bakata ye mama Olive amonaki na voyage yango. Yaya oye bo ozo forcer okatanaka otikala. Te, batuni baye. Te, tikala bato batuni baya kuna oyo bana succès koleka bato basia bato nini otie bango kuna. Yeliza. Oyaya tika ta 2024 ko Dorcas. Tosolola ti. Nasala réflexion ndenge naloba na paramètre na oyo naza nao. Paramètre na paramètre kontaka fandi na paramètre panda paramètre Dorcas ambrière. Tosolola te. Nazalonga mbrière kosa mabebe na mutu. Kasi yo lobi bon. Nazoloba boye par rapport à baappel. Sila ntongo avanda biki benga abenga Prisca Kanushi, babenga mama Top, abenga bato to benga mama ya Thérèse akenda te, ya Thérèse akenda te, abenga na ya Gabi. Donc ça veut dire que si ana pouvoir te, c'est que maman Olive kokabela oyo tokabela o te. Pour preuve, to bakende mpe Dubai kuna, motu na moto azonga na montant na ye oyo eyebi ka ye. Bamosusu baza ba 3, bamosusu baza ba 4, bamosusu baza ba 6 000. Moto azala ndenge atelemelaka toyeba voyage ya Lubumbashi, ayakende mpe Lubumbashi, moto moto azali parti na ye. Moto bamosusu bazali ba 2, bamosusu bazali ba 5, bamosusu bazali ba 4 000. Moto moto azwi part na ye. Donc si elle n'a pas de pouvoir ya kointercaler mama Olive songa sa moto bolamu. Pour preuve, si la GB mama Olive na kinga kati azata intercaler makambo na ndenge. Bêtise, faux débat. Toi, avance. Voilà, merci beaucoup. Faux débat, faux débat kanenge paramètre na paramètre na parlolo. Paramètre. Na bongisa. Loba makambo mpenza, loba makambo, toloba mpe makambo eza. E bango molanda bamoto omo osala ya baémission, mais bango epesa te. Balalaka awa. Bala eko bauta décarré, ako baoya décoré. Bazanga na nyonso na bamabandi na bango 4 4 mabandi. Mabandi mpiaka. Mabandi eko garçon libandi bongo ozochauffe na moi cluster. Bon, mouillé. Bon, c'est fort pour te epesa, mais pour te epesa. Nana kozwa bango air oyo. Nana oposte bango. J'ai compris que bakuka pesaka. Nana kozwa yo air oyo. Eh, abakuka. Oh yaya. Classe baya classe na retard. Désolé. Désolé. Yala Yves Pan. Bambote ebele. Nalingaki atikala vrai mobali. Mobali ya pedra te. H majuscule. Ye abakuka. Aza mpenza responsable kaka na mwasi na ndako na bana boyane yo fufu na limbondo. Oyo makayabu de piment. A mobali. Merci beaucoup. Aboya na ye limbondo na fufu ya Yves Pan. Aboya. Babi restaurant ekufi po yoki yango. Nayebi te, nalongwa de ya classe, nalongwa classe na barenvoya nga. Ipo babloka yo ama classe na bloqué. So topasi na oyo baperruque ya defere ezali na oyebi yango. Déjà donc non, question bien, pardon. Roméo. Nabi babi boye, grâce te malobi baperruque oyo atiaka ya la patrona afuta yango niongo te. Mais neti na point. Et puis azwaka ye moto ya baplaisir, biso te. Neti na point wana nde toloba boye, neti wana na point, na point neti ya kabelo wana, grâce te moyebisa biso déjà. Romeo makiyeli nekota, grâce moyebisa biso déjà ke aza habilleur ya boss ya la patrona. Pour préfet bazala nango wana akenda osomeli robe na premier, soki na première shopping mall. Mais andu alataki bien te. Sikoyo déjà toza na mwa badoute moke ya kondima ke adefaka ye. Pourquoi? Po toyebi ke yobi ke yo ozwaka mbongo la patrona oke osombeli ye. So tongo biso so version qui dit vrai, qui dit faux, entre parenthèses yo tozonga na maloba moke bamour balobaka na bafivete babi ke grâce aza molimo peut-être ya kobebisa baninga barelation po etikala ye moko po mutu mpe abebisaka. Grâce, moto abebisela Baresi relation mpe na Bela ezalaka mpe Grâce, entre parenthèse. Sikoyo na likambo ya sexe, ya plaisir wana mpe, ah, so topasi makambo yango, yaya, tosaute, pardon, makasi eza te. Toloba. Te, nayebi mpe te, tozali mpe te. Jimi mpe alobaki, yoka, Jimi mpe, Jimi mwana lemba, aleka na émission, abaki bazalaka kaka mpona baplaisir. Sikoyo eza nini? Ye azalaka kaka baplaisir kaka? Par rapport mpe ya paramètre ya lisolo nde mpe toyokaka elobamaka na réseau sociaux par rapport à lemutu. Sikoyo lemutu mpe na histoire babetela biso mpa bana badiaspora, badiasa diasa, soki toyoka mpe na confirmation, soki na confirmation ya voice oyo ebimi mpa mutu wana ya Londres, alobi makambo wana balo ya sexualité, ya plaisir, soki tokende yango, tozongisa, tokita, tocomprendre qu'il y a quelque chose qui cloche. Soki tolanda yango na qui cloche na kati wana, on dirait mpe par rapport Eza yango. Te, nabi par rapport. Eza yango. Te, par rapport. Eza yango. Te, par rapport sikoyo. Eza yango par rapport nini wana? Par rapport lelo, eza yango na confirme. Te, na confirme te. Na confirme te. Ye mpenza yango. Na par rapport sikoyo ya lisolo toyoka oyo mpe betamaka libanda mboka, nde baconfirmaka na bavoice oyo toyoki na par rapport ya camarade ya youtubeuse wana oyo azalaki na Poto, nde alobaka ya camarade ya mobali alobaka te. Nga te, kongo te, s'il te plaît. Camarade ya mobali nde aloba makambo te, nayebi te, masala Moura de la presse merveille. Tosolola te. Alobaka soki tokenda paramètre na angle. Tata kufa, me naobanga te. Na angle te, yaya, to 2024, kimia nangi, kimia nangi, kimia mpenza, kimia mpenza ebila. Pardon, plainte obima. Dossier oyo eza, passons autre chose. Makasi eza te. Napoza question moko: tozala combien des artistes et comédiens? Baza ebele. Baebele, mais pourquoi ezalaka ye batraitaka kaka eloko moko? En fait, po eza baoyo baza yango, toyebi ke oyo azalaka yango, me ebimaka te. Peut-être mpe bilo mosusu azalaka, peut-être tu vous tous na balimite, makambo nyonso tosalaka. Tosola siko peme, tosola bomoto na vie. Tout le monde a une vie privée ou peut-être moto moto na te eza exposé na réseaux sociaux. So peut-être na kati ya carnet na yo, na kati ya carré na yo, mokosaka n'importe qui, ye bato bazalaka exposé. Soki oza na kati ya carnet oyo na vie privée, na kati ya carré na yo, okotisa n'importe qui, toza baprompe te. So okotisa ba n'importe qui na kati ya carré na yo, yango oza baproblème ebele. Ozo comprendre? Analyse moko mamu national, mamu international asala baka. Comment expliquer kolula kaka bato mosusu omoni bango na kati ya bakosepela bango moko na relation ti mosika? Bato obiki baza bayoutubers, yo ki oapproche bango na facilité, oexpose mpe vie na yo mpa na bango. Est ce que oyebaki te ke retombe moko ekozala? So peut-être na kati na vie na yo moko, ozokoka kozala bagarde foi malonga te, okoka kose protéger te. Oui, okozwa mpe yango, okozwa mpe yango mpe te. Mutu akopolela mutu orientation sexuelle ya mutu ya télévision aza te. Mutu aza na orientation sexuelle na ye. Bombane yango, bato bayeba. Sala yango na ndenge ya discrètement, ntambo na ndenge ya kotamba, yeba mpe mutu ozopakata na ye. Kopakata na n'importe qui te. Kopakata, kopakata kasi te likambo yango, kopakata likambo yango. Soki opakata na bato nyonso nde baexposaka bato, fo bamotu nyonso opakata na ye. Babi ya koyesa bamoni osa sepeni okatio. Tebi kopakata. Bambi bouchon. Kopakata. Kasi bayenga opesa te, babi ye ya korate. Soki opakata. Ya babi ya akomona te, peut-être baba alinganga, peut-être alinganga mingi. Te, alinga te, alingaka o osimbi bopani. Babi aza so atalingaka émission, so atalingaka awa. Boye. Omona mita. D'accord, okosi, okosi, lufundo, lufundo. Babi lufundo. Bomona ngabi te, nga tinga sala mama te. Ah, bah t'es papa à lèvres perpèse, c'est bon. Te, nga tinga, eh yaya, eh oyo mobali nde te baba, ha ha, nayembi kitoko. Nga moyembi, grand chanteuse, plus que Cindy. Ate likambo na monene. Nayembela mombone. Mabonheur. Songa mbeli, chuba chuba, yo okokanga. Kawana olali, kawana chuba chuba. Ya tuna te. Normal kaka moko mpe basekani ome bamta bolingo ya mobali oyo. Amoureux. Ah, mais ça ça avancé. Nana Ketchup aréagir te na makambo oleka. Mais émission nango sasaka lelo, namonaka trouble na trouble, namonango posé te. Bato na biso so bocomprendre émission oyo, memaka émission moko trouble na émission trouble. Kitoko, osepeli yango te. Nazokoka loba bien te, ozotyangaka likolo likolo te. Loba na question, nayeba na nayoka bien. Affaire Nana Ketchup, je ozolanda. Bafana na biso ya mwasi, leki ya yaya, leki ya Fally, apostaki yaya na ye na mwasi. Emeli bokomisa mpe likambo yango. Mazaka leki ya biso te. Alobi mon frère, la femme de mon frère, ma belle sœur. Totanga, toza telefone, totanga. Tomona déjà biso nyonso. Biso te. Tolala na bapage, tolala na balala na bachaîne, tolala na bapage na bango, tolala na bapage. Voilà. Ok, to avance. Abi ma belle sœur, mon frère Fally a souhaité bango ba meilleure vie. Pourquoi quand na moment oyo mama Grâce eyindi, Fally aécarté bato tu amemaki na Poto, ni moment oyo ye koposte et puis Nana sans réaction, Nana réagir? Babengaka bawelisa. Ah. Babengaka bamawelisa. Ndeni? Donc kasi boloko Qui a belle-sœur à Nana? Jamais lokuta luvunu. On se voile pas la face, faut être vrai avec soi-même. Omoni na vie, babaka so babengi toka pression kondima te. Lelo na vie, kosous-estimaka adversaire te, vanda bien. Donc kasi kosous-estima mbanda te na vie na ata mobana mwana ngi. Donc kasi ngai basa nzoto minene, ngai ngai na okuti obwaka lompendo, obwaka litamo, obwaka tout. So soki ake mobwana mana fille aza nzoto mike, kosous-estime te. Bake mobana ngai nga basa minene te. Elo esali lelo shit, peut-être mama ali epa Cindy. Peut-être mama ali asous-estimaka Cindy. Namonaka Kofi abeta magoda aleki. Parce que lelo Cindy as'impose banda Kofi na, entre parenthèse, kafo tozonga na likambo ya leki ya yaya. Banda Kofi azala, Kofi no bayembela ye. Jamais. Parce que Kofi bayembeli, babenge Mon Bonheur. Mon Bonheur. Parce que sinon avec ana mbumba oyo, mbumba oyo ebima. Ezanga nzete. Ezanga nzete, abwakaka miliki. Babiso nini yango kasi oyo yaya? Nasana bala, s'il te plaît, nakoka te. Nzembo nokota obi na ofungola piste. Yango wana nasana bala. En tout cas mobali na ngai obalanga. Bafille, oza malembe te. Mobali na ngai obalanga. Entre parenthèses, comment expliquer depuis tozala, ozala komibenga leki ya yaya, babonani eleka boni, otikala oposte belle sœur na page na page oyo totalisé 1 million d'abonnés lelo depuis longtemps? Parce que quand il y a les temps ke ntango masasi ya likolo, minduki ya likolo, c'est pas la première fois Nana asala vidéo awabi na nze basila bisalo, asala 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 yango plusieurs fois. Baconfiance aussi Nana asala vidéo toujours mpona kofélicité Sila. Parce que comment est-ce que ntango guerre ya likolo, ntango déjà bato Fally amemi na Poto, bafuti ye monnaie de singe, bafuti ye baproblème, bafuti ye bacauchemar, quand toi bato bakosala baanalyse, oyeli biso osa soki maline, osaki maline na réseaux sociaux, parce que oyebi très bien que yo na moto abwaka mpe na relation bien mpe te. Il paraît, entre parenthèse, nde tokoyoka babi relation sekata soki banda 2008, basola mpe su te entre barelation ebi bango na bango. Babi Nana boya, ocomprendre Nana boya. Pourquoi Nana aza fille oyo nde batraita ye déjà, azala na bapédé, na balesbien, azala na bandumba? Parce que na moto azala na pédé, na lesbien, azala na ndumba, da fi ya timba fi nyonso ntango na mokili, tous les mokili na bato Nzambe atelemela na mokili, seke ayidika aza da moto aza esprit ouvert. Parce que moto aza da esprit ouvert, soki omoni oyele bagelesa bakolonse motu na likolo, odose esprit na yo. Nana pa fille ye mona mama na bota 5 bana, litolo ya otelema likolo bana tola Nana telemaka liboye 5 bana, so 5 fois maternité. Sikoyo ntango amoi pete oyele bagema makomi motu na se boni osa mpe bongo wana eza baka ozongo michesa kaka na makasi, parce que sopi yo pourquoi na tano ndenge ekendelaka na réseaux sociaux par rapport na ndenge oki oza star, par rapport oza 1 million na yo, babenga makambo tu bapete yo yo par rapport à banda, par rapport à tout yo yaya. Sikoyo okomi eloko ya modèle ofa tomona ata merci ma belle te, logique. Nana posté. Bacommentaire, baémission la con wana, botika tosa analyse po analyse oyo eleka inaperçu eza pe te. Logique des choses, ata na statique kutu so Dorcas oposte nga, ata fana tina ata mwa cœur oyebi. Ah, Dorcas poste nga, tina mwa cœur, merci bébé, to na capture wana tia na statut na nga. Sikoyo yo atake star ya mboka, otombola bendela Congo par-ci par-là, banollywood baojukuke, baebebi yo baogugugujo yo na mokolo. Makambo tu yo okomi siko limwasi ayi Mela mai. Excusez, ete oza komba bato baocombattre nga naoloba par rapport à bongo. Sikoyo yo par rapport bapete, par rapport tout okomi bongo yaya leki mwasi aya na beti okara. Sikoyo mwasi aya na mpona sonoki azalaka ne fanatique nota boye ne basala boye ne bahypocrite obi mponi silence ya Nana envers la fille. Eyebi kaka Nana na baraison na ye. Nana aza mwa moke te. Nana monso nana atam babi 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 nana tambola na mokili nyonso, atambola na bapede balesi. Nazobeta sete mobile. Pourquoi lebi naobeta sete wana? Balobi batambola na bango bongo. Pour preuve, donc moto atambola na mokili nyonso, ayebi mokili nde etambolaka. Ocomprendre? Donc nde tovanda na TV boye, so TV ekati, moto okota siko vie normal. Tovanda na kine, toyebi kine etambolaka nde babiso tosirkila mpena na butu yango. Toyebi ke 2 ans ebeta, biso toyebi 2 ans ebetaka, 3 ans ebeta, toyebi mpe butu nde fonction. Donc butu mpe yango okoso, tonayebi kopa butu. Sikoyo ntango yaya, mwasi ya yaya amoni poste na beti yango kara, aya tie, asali video ya sila ya trophée, asopisi yo indirectement. Pourquoi asopisi yo indirectement? Alakisi ke makambo na olinga na nga yango te, odiembela. Parce que nakopekisa mpe te na mobali na nga place boyebana na mobali na nga, nga nayebi na nga mpe te. Nabona aza mwasi oyo nakabola mobali na nga na baninga to na baleki na ye, bocontinue na bino. Mais epa na nga, namoni peut-être ozo apporter eloko to apporter baproblème, je me retire. C'est clair, c'est la réponse à Nana. Nabona mobali na bateke soki peut-être elo na ngai esimba te, parce que Nana opekisaka nga na motu songolo pakala. Soki mpe Nana apekisaki Fally amema bayoutubes wana te, Fally yanga okango kanda. Mais faki Nana akomisa Fally na suka amema YouTube, amwana plan nini babongiselaki ye Fally. Lelo peut-être so lelo soki peut-être yeke ya soki Fally amana na Grâce Temo, obi ke Fally anga ganga ridiculiser na réseaux sociaux. Baba aza azemzema Fally. Zemela te, ah. Tika ya nebi ndako sini eza te. Ntango asali apermettre te, aboyi, ayebi le pourquoi. Parce que ntango Nana aboyi kocommenter commentaire aleki ya yaya, apréféré asala video ya Sila Dorcas. Mais leki yaya abwaki photo akala, tomoni ye nana. Eza nango sans impact. Omoni ntango asila outa Dubai, oya bakutana na Nana, basala video wana. Mama e, mama e, mama e, mama ah. Sila ntango auta Dubai, ere oya. Ok, ndako ye Nana invité bacélébrer batrophée. Babi Nana apesi invitation, mamona oloba eza en coulisse, boyoka information. Babi boye, Nana bi non, mams, tu mérites cadeau. Okoya kozwa na ndako. Papa aza na batournée. So papa sisi batournée, ere papa ozonga. Te, benzima te, okenda Fally ya Sila, Fally ya bato nyonso. Azala mpe mwana Bandala, esila. Ndako na baza na ndako na Banda, Sila aza mwana Banda, mwana Sinki. Sinki na Sumbi, so Esumbi. Tianga. Tianga, voilà, Tianga. Aza mwana Bandal. Na coin eza monene, ndako yango. Babengaka bato. Bato. Biso nyonso bana Banda, donc Fally azali na biso nyonso. Donc moto akosala compare te. Yaya, yo mpe ekondo eza ndeko afali. Nga mpe nga aza moluba, biso baluba tozwi ku Fally ya na biso ebo makolo ndeko. Nga ndeko Ferre. Te, yo ekonda mpo par rapport eko te, yaya, oyo bamemisa bagolo. Te yaya, yo mpo esilangaki gauloise na nga, okoyelanga artiste nanga Ferre Gola, pas Zuria, le roi du 24. Tobebana na émission, yaya. Jamais. Tika biloko, tobebana, topanzana mabe. Yaya. Mpona papa ove nanga na mwataka, nayaka mpenza boye lisolo, tokende obini. En tout cas, bafille problématique, ozo comprendre nani? Nana alobi bafana bi soki ozongi Dubai, osanga si aye papa ozonga, bokutana papa, tocélébre, to félicitation. Mibale. Mama ye ekozala nde somo jour yango. Meleka yo piqué crise. Nalobi eza somo, base préparé mpona kosala 150 émission na chekaki, babengaka nini? Kimunene na babengaka eloko nini? Lingwanda. Yo. Naza biso na lingwanda na TikTok, ezoleka na nsima ngaka luketu na kobwaka libumu. Jour ezalaka Sila eyeye te, moto bisalo yoyo nakobanga eloko te. Sila bisi yoka mobali ezoningisa loketo eloko, nakobanga eloko te. Sila bisalo azali bongo solo kosa boye te. Ekendaka boye, ekenda. Bongo osango kosala boye ndeni te, boye wana eko mabe. Yaya. Bana biso ozo baedika te. Yaya, eza ya badanse. Toyoki moko Karine Mado pamba. Amakumba biso. Kumba biso yaya zekitaka ela ye ke yama zekitaka se na ye ye tikako. Allez, tiens mon pépé, ye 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 Sila oyo yo yo bisalo oyo yo mazozo na ende. Dekare Bashia. Kumba biso, kumba biso, oyilaka se na ye, ye ye ye, mama zokisaka se na ye, ye ye ye. Allez, tiens mon pépé. Ye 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 ye. Makambo yo. Nazoyebisa yo. Jour oyo oyindisa. Ekoma. Ekomaka. Si la oyaki c'est ça. Donc ça veut dire que Nana Ketchup considère si la piste eleka ya. A considère encore bon aza na bakuka à la base. On se voit pas la face, c'est bakuka. OK. Babe ya bakuka saleté azalaka te. Tout le monde est à bakuka sauf Dieu. Oh maman c'est rabaki kuna tout le monde. Tout le monde est à bakuka mokolo kra boy malika. Abona ye. Aboyi na cri na ye. Eza cri na ye. Maman c'est bitika cri ya bato. Tout le monde est à bakuka sauf Dieu. Vraiment. Donc avançons. Hey. So maman liva bakuka. Nana Ketchup bafana moto meme alaki nzambe matin midi sopa mobali ya bakuka. Yaya mpe nana kidiba mpe ndio yaya ya bakuka. Ya fali. Aza bakuka. Merci. Un plus ya un. Ah, vous avez raison. Mais par contre aleki na nga na otie kaka poa. Vraiment. Ya ya biki baka noki na bongo. Ya ya biki. Eh bien. Merci beaucoup Dekaré Machia Bachilov. Dekaré Machia trop la mission chité. Mais le lot la muki kola kola tout le monde ba vidéo circuler et ya ndeko na biso ya mwasi actrice comédienne Karine Yamado à moitié ni oyo bato base plaindre, balobi baartiste bazali baéducateur, bazali bato oyo bayaka koéduquer masse. Comment Karine Yamado akoki kolata bongo en public, bazosala nango batournage? En fait, Dorcas Bolokoko, toi, mon photo wana, j'étais vraiment un peu choqué. Je ne sais pas qui tournage, ce peut être qui scène, ce peut être qui réalité. Bref, en fait, ko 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 ça les modèle wana na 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 réseaux sociaux, mais bien parce que rôle yango qui Chelsea, to qui rôle yango qui ndeni. Ah policier. Pantalon ngo pe faut te baba tête na so pe tozali te ya. Sous da taille. Non, non, très important aussi. Yo msanga mabe kama doka kasana loba mabe. Oh bien. Soko tali déjà taille na yo. Bilo. Soko da taille oza. Bilo msoko olata te. Pour habillez-vous décemment. Ba policier musu ba te ba jupe, na ba tenue likolo. Bite ka folata ka pantalon. Tango olata pe bongo. Tango ay bazo traiter bino. So le bango finga Gabi ki azaka azaka mabe asala aza so pe ndumba ne baloba ba finga Gabi comme bien à l'époque. Pourquoi peut-être pas image après ça peut-être dans le passé, tout pas bien on appelle ça dans le passé. Et à son nom matin Joël Masirika le badinga Joël Masirika parce que il a tenu ba tatouage ne fingi saka ki ndumba. La babi la babi ba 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 ko sombo kan ndenge zo miteka. Ta façon de vendre ya ko miteka ya onde ko salo ki o nde ba ki ba sombelo pe bongo. Tango zo dana habillement za malamu ozo betsa ba batu mabaku yo ba tino ba ndumba. Il va finir par comédie baba. Mais on dirait si bien pantasima na ye eza na numéro pantalon te. Tene ba terre ba billet bon ba terre ba robe. Ba robe. Ba jupe. Moi ba bon bilamba mususu eza na munene bonani kilo ta body kangi nzoto eza betsa mabaku. Vraiment. Eza ba oyo ba ta passant so ope ba dingaka sujet otonga yo. O église o le mabe ko ba dingaka sujet ba tongo po osumugisa ba ninga na kati ya losambo. Eza ba modèle wana faut de manière décente pour na ela epesa image mwa malamu. Ba nyonso libana eteli ekutu te. Pantalon soki awa photo mwana. Siko tongo biki oza soki oza femme mariée, ozo kobala soki ndenge to oza na mobali oza so responsable abiso oza yo moko olobaka oza na mwana aza mokolo eza problème te ekufa azongi théâtre po ekufa mosusu eya nango ane mwasi ane nazoto kitoko bato balinga bazozwa minene bongo entre parenthèse parce que ntango yo moko ozotala bilo modèle wana image nini ozopesa na mwana mwasi oza mwana wana mwana mwasi. Oui, certes eza nango théâtre, mais c'est pas mal aussi que ce bien mosusu nayebi pe te. Et c'est trop, ça n'est de trop. Est-ce que ça, ça film à moitié porno, to pende? C'est ça que moi je demande. Bien, ça moitié porno. En plus, on a qui soda, on peut la modèle là. Classe T, pas amélioré. Voilà. Merci beaucoup, Décarré. Nous sommes arrivés à la fin. Message na yo, plus précis, bambote na yo. Mais par rapport à la trop facile, là, comment je me pose des questions, yo, joue en lingala, bah, que on nomme en anglais. Mais franchement, hein, classe, c'est très important. Et batanga. Te ba ba yele te. Mayele nyaza kuna. Koloba français oza mayele te. Koloba français oza kokoma oza mayele te. Il faut tobenga président Bobo totuna. Te président Bobo ku te. Dorcas totala ba Nollywood. Tant eh ba tala Nollywood ba tout ça rend bien. Mirador avec ekufa. Bana ba film ya Nigeria ba traduire na mononi lingala. Donc ba film so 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 Nollywood en anglais, ba na français. Ok, on déjà en anglais, ba traduire en français. So que ba Netflix. Nouvelle okoki novelas, bafilm eza balangue na bango, baturc basalaka na langue na bango. Soki ba Netflix batia film, baolakisa, baokoma na se "Bonjour, how are you?" Baoloba na français, baotraduire na anglais, baoloba na anglais, baotraduire na français. So peut-être na bamboka na mpe banomine sila. Basali yango film. Baoyeba na se basala traduction, bebi traduction te. Awa bozanga baargument, olobela mama be bozanga bolobana po ntongo boki osala. Esimba te, bayebaki otya ezemi. Bozobaluka baluka, ezosimba te, bozozanga baactualité. Bola biso makambo eza ya na sens, boso makambo te mpoma kola soki te wana bango bajaloux, bosupporte bango moninga te babi. Oui, okope motu mposa ya osala eloko, mais so yo moko omoni yo baka toujours moto alakisa moto kosala eloko makasi, jaloux. Réponse yango wana, bango so bajaloux, aye bango osila soit disant nde babetela tolo marraine fianton fion. Sikoyo ye moko soki so neti ye mo marraine oyebisi bambolombolo ni wana oyo balobelako, bazangana nyonso balobelako wana, bango bota haine na jalousie mpa mwana oyo obimisa soki mo marraine oza jalouse. Merci beaucoup, pesa bambote. Meilleur bato batali biso, meilleur fa mama Zozo na Inde na kolela mama mabe, meilleur vœu, bonne année, meilleur vœu na bato balinga deux carré, meilleur vœu toi Dorcas Bokoko. Merci na enveloppe opesanga par rapport à bonne année, na sepeli mpenza na tala na kata moi mpenza, eza mpenza consistant. Merci beaucoup, c'est ça la, c'est ça la fraternité. Merci à Roméo, nazo batala biso nayebi ke akatela katela kaka baparti yango. Merci beaucoup Décarré, merci à Roméo, merci na bato tu balandi biso, meilleur vœu na bato nyonso bakozwa video na suka. Babonani na bino, bonani 2024, tolingi bino mingi. Bosabonner, bosabonner massivement. Tokutani na bino à la prochaine, bye bye.